Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda nga, nga ndeko na bino Simon Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai, mobala aleki libongo na elengi ebele ebela te, bokolia bongo. Ndumba azwi permis, papa lupanga abeli liboma, keba nioka. Nga wana libanga gologota. Mibali oyo bakabaka te, sukasuka batikalaka bango moko. Keba molili na butu ezosala nde likambo wana ya ye, me wana eza ya ye te. Keba nioka akoswa yo. Bandeko, naa na mingi ya koloba te, nayeka naloba likambo moko, apres natiki bino. Nalobi na bino, era na bengo mbala misato, era era, soki osali erreur te, tokolela ebembe awa na décembre. Soki osali, nalobaka no baliboso, eh, bitumba ebimaki te, ebimaki oyo naye koyebi biso. Soki oza prudent te, nga so naloba likambo, nazo insiste, mabe eza na kati era, tokozanga yo. Ekomi kutu malamu ke nani bakali na yo, bino mibale, yo vraiment nde moto bazoluka baboma yo nde liboso. Bakali, faites attention, zala mayele, orisque osimba tusi tolia poison. Keba, parce que ndenge nazobisa bino, naotangaka bino bana mibale na mibale misusu, nalingi kotanga te parce que oyo ya bino eza grave. Mbala oyo nayebi so era bakobeta boye te, bakobeta mpe na Chinois, bakobeta mpe na Malien, bakobeta mpe na Camerounais, to bakobeta to na yo. Mbala bakobeta te, bakotia kaka mbele abu opia. Soki otie tembe ya bokanga video, botindela ye. Soki otie nga tembe, era omona yango. Soki otie tembe, okomona ebelebela te, olia bongo. Ndumba azwi permis, papa lupanga abeli libo, parce que mbala liboso nalobaka na yo, otianga tembe. Tosuki wapi? Oyo yaya ozo risque, yaya tozo risque tolela bibebe misusu nanu kutu eyebani te, parce que ndenge eza bacommunauté na biso ezosala likende lizonga. Ya naye kopesa message, era nazotelemela yo, bozo risque na bana basi mosusu balanda yo. Era, keba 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 keba, yo bakoboma, eza eloko susu te. Yo batia nini? Soki bazwi mbaloka mbeli, babomi, esili histoire, esili. Surtout soki olingi otambola, oza yo moko to olingi okende place bo, era kokende, mutu wana kobenga yo, il faut bokutani kapa na yo, kolakisa mpe bato baplace okendaka to nini oyo nazoba no. Soki ozwa yango na aventure ya bokanga video, tozanga era. Soki ngai na otelemela likambo, nayebi likambo oyo naolobelo na likambo ya kimokolo, bato bakoboma yo. Baza na bango mindele te, baza na bango soki bakongole, bakoboma na bato misusu mpo trace ezala te. Kanga eloko wana mpo mona oyo balingaka bino. Nga so nalobi, bato baningani ningani, e ayebi lisolo oyo ndenge nini ya noko bakei na epupa noko bakelia. Nga wana soki naotelemela likambo, seki mabe eza pa na yo. Bakali nde azorisque alia poison, yo nde vraiment nde moto okoke. Bakali azorisque alia nde poison. Oyo naza bino eza blague te, apprendre ou à laisser. Video botindela yango, eza opesi mbwa makaka azwi, ezokende bo, parce que na communauté na biso il faut bato bakita. Ntango nayaka koloba tolongola bavantri banini, eh? Nazoyebisa bino seri, na communauté na biso eza mata, ezolukana kaka bo epopaki. Nazozonga, era soki oza prudent te, tolela yo. Kanga nde to naoloba na yo, eza eloko te. Mbala bakoboma, eza kaka batie yo to mbele, esili. Eza so likambo te, bamemo te. Mbala oyo eza mpe congolais te, moto congolais te oyo babundisa na mote, babundisa na inkoni, bainkoni na mosusu ya mboka mosusu. Soki oza mayele te, c'est à vous de voir, apprendre ou à laisser, parce que napesi yo message oyo, video bobomba yango, parce que communauté na biso makambo moko ekebima wa ye ekoningisa, eningisa mboka. Communauté na biso nyonso, baera na bamisusu boza na se, yaya bomwaka nde tozokende, bozomona kozala na distraction te, osimba touche. Mabe, mabe moko ezoningana ningana. Place ezoya, place ezoya, boyeba yango nsima. Nafungoli bino parce que na sentir déjà eloko moko boye. Bino soki botie tembe, bomona yango. Ntango nayaka, nalobaka kaka na kei te. Video yango wana, soki bokobomba, soki bokosala nini, yango wana nazoloba na bino. Era, faites attention. Otika mokili, soki osali ka erreur, mbalo tokozanga. Mbalo eza eloko te. Mbalo soki mbeli to nini, papa isa osi yebaka, baza bato na biso te. Moto bazoluka yo, zala mayele. Merci.